Merci Bandeko. Bolimbi Simuke. Merci Saint-Esprit pour la présence na yo, pour la contrôle to pambolio. Tika kombo na weku misa malisusu, tombo malisusu. Personne n'est comme toi, Seigneur. Nous sommes là devant toi. Conduis-nous, Saint-Esprit. Nous sommes que des simples instruments. Moi, je suis là. Parle-moi, parle à mes sœurs aussi. Merci pour le sang de Jésus qui nous couvre. Nous déclarons et nous proclamons la victoire dans les noms puissants de Jésus. Alors, Bolimbi Simuke, j'étais en train de prêcher de l'autre côté. Nazongi Awa. Titre Nabiso Ezali Alelo. Femme, le temps de concevoir est arrivé. Le temps de concevoir est arrivé. Na okene na édition Mwambangu. Tant ya ko concevoir maman et koki. Nzambe atindi ngai liboso na yo za liboso na nga pamba te. Oza maman nzamba za na posa na yo. Alingi yo ozwa zemi. Aza na semence alinga kotsa kati na yo. Alors komona kaka titre na biso wana. Conception wana. Ezali kozwa zemi. Nzamba alinga mona libumuno ko vimba. Physiquement mais spirituellement. Nalobi ete eza na ba maman. Oyo bazotala ngai akoloba ke na bala te naza na mobali te na fiancé te na ozwaze mindenge nini ndeko na nga nazoba makam spirituel physique te so toza ko expliquer physique ezali poto comprendre après to kota na spirituel nalobaki ete maman akoki jamais kozwa zemi ye moko soki aza na mobali te akoki kozwa jamais zemi ye moko soki aza na conjoint te aza na partenaire te ya mobali o aza sexe opposé na ye. Alors lelo nzamba zo bano likambo kozwa zemi na molimo nani mobali na yo eza Yesu Kristo mobali na yo eza nzambe ye moko na kotanga lecture ango après to baniko kita malembe natangi na kombo na Yesu au 6e mois l'ange Gabriel fut envoyé par Dieu dans une ville de Galilée appelée Nazareth auprès d'une vierge fiancée à un homme de la maison de David nommé Joseph. Le nom de la vierge était Marie. L'ange entrant chez elle et dit, je te salue, toi à qui une grâce a été faite. Le Seigneur est avec toi. Troublée par cette parole, Marie se demandait ce que pouvait signifier une telle salutation. L'ange lui dit, ne crains point Marie, car tu as été trouvée grâce devant Dieu. Et voici, tu deviendras enceinte et tu enfanteras un fils et tu lui donneras le nom de Jésus. Il sera grand et sera appelé fils du Très-Haut. Et le Seigneur Dieu lui donnera le trône de David son père. Il régnera sur la maison de Jacob éternellement et son règne n'aura point de fin. Marie dit à l'ange, comment cela se fera-t-il puisque je ne connais point d'homme? L'ange lui répondit, le Saint-Esprit viendra sur toi et la puissance du Très-Haut te couvrira de son ombre. C'est pourquoi le Saint-Enfant qui naîtra de toi sera appelé le Fils de Dieu. Alléluia. Donc, nalobaki, montant de parler sur Zemi, papa azwaka Zemi te, kaka maman mutu azwaka Zemi. Yango yo ko comprendre tant nzamba zoloba mutu azwa Zemi. Papa naloba akoko zwa Zemi, mais akozwa Zemi spirituellement. Pour papa na maman, tozali basi ya nzambe spirituellement. Mais physiquement, mutazwaka Zemi ezali kaka maman. Pourquoi moi na moi si azwa Zemi kaka ye? Nalobaki ete ne bandeli. Na Genèse 1, verset 26 à 29, wana nzamba lobi créons l'homme à notre image. A créé mutu, abandi kosala tangwa sisi kosala mutu. Alobi, Bible lobi ake a présenté ye pa ya Adam. Dieu créa l'homme. Homme mwana ezali mwasi na mobali. Muta pesa ki nani Eve kombo ya Eve mwana mwasi. Ezali Adam muta pesa ki nzambe te. Nzambe abane ko benga mwasi na mobali homme. Na English na anglais babengi mwasi na mobali men. Donc nzambe Dieu créa les hommes. Dieu créa l'homme pardon. God created man. One man. Men. Donc na kati kuna mwasi na mobali. Mais mobali tangwa moni mwasi. Abi yes, this is a man. Mais azana breast te azana mabele te. Atali yebo ya kanisi nzamba lobi to se multiplier. Ko se multiplier na mtaba no mema. Sema se zangate za ye.
mbala moko nani Adam abengi ye this is a woman. Nani expliquer en anglais c'est mieux. This is a woman. Nalobi woman. Donc abengi this is a womb. Womb donc esika ya kobomba mwana. Tobenga kango matrice. Abengi ye aza mutu me aza na matrice. Alléluia. Pour azalaki différent na ye. Aza na espace ya kobomba. Aza lokola na magasin ya kobomba. Nzamba lobi lelo fozwa zemi. Pour oza na matrice. Asala yo mwasi, spirituellement et physiquement, tu es capable de recevoir sa sémence. Au bombango 1 semaine, 2 semaines. Pour lobby, au botan kembo na nzambe. Alors Adam lobby, this is a woman. I will call her a woman, a womb, womb man. And is a man, but with a womb. Ngana zana womb te, me ya zana womb. Hallelujah. Wana explica ki mwasi ozana libumu, ozana matrice place ya kobomba. Bongo pona kozwa zemi fo mobali na biso nkolo atondi sama na ba semence azana semence ya koti semence wana onzamba zana ngo eza volonté na ye ezali plan na ye donc mabongisi na ye asala ezali salut salvation eza mystère eza ministère haleluya eza solution moko nzamba zoluka kotia kati na yo mama po lobi obota opesa solution na mokili. Bongo pona kosala ngo nzambe awa touti kotanga balobi na 6e mois bande kotosa na juin 6e mois chiffre 6 babenga ngo chiffre de l'homme chiffre de la création de l'homme mukolo nzamba kelaki moto nkuna na Genèse 1 26 à 29 il a créé l'homme il a béni l'homme ezaka jour ya mabete 6 wana eza mabete mama ezali mokolo nzamba kelaki yo mokolo nzamba kelaki yo asopelaki yo ba bénédiction alobaki na moi-même je connais les projets que j'ai formés sur toi des projets de bonheur et non de malheur. Il a dit soyez bénis, il a dit allez-y multipliez remplissez la terre, il a dit dominez habito dominer alobi to dominer to asijeti bango nyonso tu wana ba niama to zali kona bango to dominer na mokili apesa ki yo domination apesa ki autorité apesa ki power le 6e jour toi na 6e mois na lobi mois oyo ezali mois ya accomplissement ya ba promesse na yo mukolo yo po botamaki na mokili yo nzamba sa pambola ki yo mwana nga na tino na mokili kene dominer kende nyonso na loba mukona kelaki Adana Eve landa yo et demeurer na ville alors eza 6e mois ndeko na nga mois nyonso to eza prophétique pona yo nzamba kotio na bomoi na mois opamba te pona yo o déclarer nyonso tu nzamba bongisela ki yo ekokisa makaka na mois oyo ozana bomo ipamba te ozana bomo iponza mba yebisa oke asilisi na yo te makambo abongisa pona onane kokisa mite alors okende te okozala na bomo akoti na 6e mois bandeko. Donc balobi nzamba tini Gabriel aza ange moko mystérieux abimaka pamba na Bible te abima 3 fois na Bible na luki na concordance 3 fois kaka abima na Ancien Testament epa ya Daniel. Soko tali Daniel 8, Daniel 9 okomona kuna asolola kina Daniel aza ange moko ayaka na mission moko spéciale mission moko prophétique pour Gabriel kombole lakisi moto nzambe elakisi homme de Dieu elakisi puissance ya nzambe vandi kati na ye kibo nzambe nyonso vandi kati ya Gabriel ayaka na mission spéciale mission ya reproduction ayaka na mission prophétique awa na Nouveau Testament ayaka 2 fois. Soko tangi na Luc 1 avant histoire ya Marie ayaki epa ya Zacharie aye pa Marie pour la mission mission à reproduction ya multipliez-vous mission à kokokisa volonté na nzambe mission à komema zemi mission à kovimbisa mwasi moko libumu ya ngwana yaki lelo siko Gabriel ango nani Gabriel aza mosali na nzambe homme de Dieu ngai pe naza instrument nzamba zoko utiliser nga na pokwa lelo liboso na yo mama na memi liloba ekokota kati na yo liloba oyo kobimisa volonté na nzambe liloba oyo kobimisa mystère moko boye mystère o batuni o eza nini mane oto nini qu'est-ce que c'est ekobima na liloba oyo Gabriel akopesa yo ndeko na ngai siko balobi il est atindamaki na ville moko Nazareth ezali na kati ya Galilée parti ya Galilée
Nalobi Nazareth. Nazareth, signification nango elakisi watchtower. Watchtower ezalakisi tour ya surveillance. Tour ya surveillance eza nini? Nani asurveillaka? Nani aza sentinelle? Ezali moto azo demeurer na mabondeli. Nazareth ezali moto azo demeurer na mabondeli. Esika ya mabondeli. Ezali haleluya, haleluya. Esika oyo créé po bondelaka. Esika yo keno kutanaka na Nzambe na kotanga iloba, ko partager, ko méditer. Yangwana nde Nazareth. Tour ya surveillance, watchtower. Nzamba ko révéler yo makambo ko ya na musika, pozo veye na losambo. Nazareth. Aye pa ya Marie. Nalobi Marie kombo na elaksi amertume. Na English wabenga bitterness. Your life is not a bitterness. Your life is sweet, my sister, because you are the chosen of God. God has chosen you. Hallelujah. Ngana pesi wana Marie na longoli amertume. Amertume te, toza bata ko lela te. Toza bato nzamba ko utiliser yo mama, ako utiliser ngai. Hallelujah. Na pesi kombo Marie na pokwa lelo, kombo na pesi ye the chosen one, the choice of God. My sister, you are the choice of God. Nzamba poni yo zala mama, akela yo mama na womb, akela yo na matrice, po aya kotia semence. Hallelujah. Physiquement, semence ezora ba papa te, kaka ba mama, eza yo nanga. Bon, on a verset 27, balobi, aye pa ya Marie yango azalaki vierge. Bande konanga vierge. Oh, nzamba zo lobela. Vierge spirituellement. Ezali moto azana nzambe mosusu te. Kaka nzambe moko nzambe na bomoy. Papa na Yesu Kristo. Eza yonanga. To yamba Yesu. Tozo demere kati na nkolo. Tozali ba vierge liboso na nzambe. Po to yebi mibali misusu te. Eza yonanga ndamba poni. Oza Marie. Ofanda kada Nazareth. Oza vierge. Oza na nzambe mosusu te. Kaka nzambe moko. Hallelujah. Tokiti la biso. Thank you, Lord. Ndenge nini nako concevoir. Ndenge nini nako zwazemi ngai. Mama okozwazemi ndenge nini. Point ya liboso ezali na verset 28. Parce que Maria tuni ba question. Ange ayebaki Maria kotuna ba question. Pour amemeli mystère. L'ange entra chez elle et lui alobi na eboy. Yo oponami ya liboso kozwazemi ndenge nini. Po nzambe asali yo grâce. Nzambe aponi yo. Aponi moto mosusu te aponi yo. Wana ya liboso. Ya mibale. Bandeko na ngai. Ange na Marie. Po Marie azwazemi. Ange na Marie. Azweli zemi yango ndenge nini. Bien que ange kuna lobi na yeke. Ombre ya nzambe eko couvrir yo. Puissance ya nkolo eko ya nde okozwa. Wana avaye à concevoir mama toko concevoir kaka na lo sambo balobi toko concevoir na lo sambo na komika through prayer yango nde ko concevoir na tuni question but what kind of prayer oyo koko mema zemi na bomo na yo what kind of prayer lo lenge ni ya lo sambo oyo koko mema zemi oyo koko kota semence kati toyebi que prière eza nini ngano toyebabi prière c'est une conversation de l'homme avec Dieu. C'est une conversation de Dieu avec son peuple. C'est une conversation. Conversation is a two ways, not only one way. Keep talking to God. You keep talking to God. God is not talking to you back. One is a conversation te. So na bengi na téléphone kanga na lobaka yozo song sate. Eza conversation. Ayama, thank you Holy Spirit, hallelujah. Conversation is a two ways, not only one way. Kaka sens unique te. Ngana lobby, yo po lobby. Soki ngana bengi yo zong selingaite, c'est que na bengi yo kaka pona informer yo. Nana tina réponse na yo te. Mais nani akopesa o zem. Mutazana semence. Soka lobby te yo kozwa zemi ndenge nini. Yo, est-ce que yo kozwa zemi yo moko? Lo sambo ya one way. Eko mema zemi te na bomo ina yo. Faut prière na yo ezala une conversation. Nzamba zoloba yo po zoloba. Siko nzamba lobaka ndenge nini yo po lobaka ndenge nini. Tango to fuka maka po prière ezala complète. La prière qui va te pousser à concevoir. La prière qui amènera la sémence dans ton ventre. La prière qui amènera la sémence dans ta vie.
dans ton cœur, dans ton esprit. Cette prière-là doit être une conversation de two sides. Il y a deux côtés. Nzamba zoloba yopo zoloba. Tofuka makakaka, oluwe nzambe, okumisi ye, ozongisi boye, osali boye, oadore ye, obandiko senga, obandiko buka, obandiko zongisa. Non! Une fois Maman Prudence avait dit, non Mama Joyce, tozo partager na ye. Il faut savoir comment rester, alléluia, calme devant Dieu. Dans nos heures de prière, il faut réserver un moment de silence pour écouter Dieu. Parce que la parole qui vient de lui, il y a une sémence spirituelle, il y a une sémence et ton sami ngouya. Tango ezo kota yo, ezo bi ma révélation, ezo bi ma instruction, ezo bi ma réponse biyano na vie na yo moko. Ce qui a lobby te eza prière moko incomplète pe okozwazemi te, pe sémence e kota yo te. Et là qui si bo sangani na ye malamu te, bo sangani na ye kutu te, il faut ya loba. Wana ya liboso, yami balé. La prière doit aller ensemble avec la parole de Dieu. To bonde la katozui Bible to tiki. Tozo bonde la tozo tanga Bible te. Quand tu pries, il faut lire la parole et prier. Ozo tanga Bible, ozo méditer liloba, pe oza ko bonde la. Chaque jour, il y a une heure prière. Il faut mettre la parole de Dieu. Wana atoko tanga verset moko. Tika verset wana ekoma rema na bomo inayo. Soke komi rema yangonde semence. Oye ko memisa yo zemi. O lobi eko bota. Lobi eko pesa nzambe gloire. Faut lire la parole de Dieu. Bible lobi que ce livre de la loi ne s'éloigne pas de ta bouche. Olingi succès, olingi zemi, olingi ba révélation. Tu dois lire la parole de Dieu pour compléter la prière. Pour compléter la signification de la prière. Prière, il y a one way. Et sa prière complète. Dieu doit te parler chaque jour. Pourquoi d'abord la parole? Pourquoi d'abord Bible? Pourquoi on appelle la Bible la parole de Dieu? Ce n'est pas la parole d'un homme. Ce n'est même pas la parole d'un ange. C'est la parole de Dieu. Ce n'est pas la parole de nos familles, de nos parents. Ce n'est pas la parole de ton mari. Ce n'est pas la parole de ta femme, de tes enfants. Non, c'est la parole de Dieu. Alors quand tu pries, tu lis la parole de Dieu, déjà la prière est complète. Parce que tu as parlé à Dieu et Dieu aussi t'a parlé. Mais Moudou Bazo Sambela a saliba jeune une semaine, 2 semaines, Azu ata liloba mon côté, Azu ata rema mon kona ilobate. Pourquoi j'ai commencé avec la parole de Dieu qui est la Bible? Parce que la parole de Dieu est la prophétie par excellence. La parole de Dieu est la prophétie par excellence. Ce qui est excellence, ce qui est excellente. Yango la parole de Dieu. Biso to lingi ka tam na sa ko bonde la. Ser moko azawana a prophétisa. Eza mabete. Eza secondly. Eza first vote. Eza liboso te. Vérité à liboso. Liloba na nzambe. Bande konangai. Est-ce que Bible awa? Leur Bible lobi que si donc la parole de Dieu vous a franchi, le Fils de Dieu qui est la parole, ce qui a franchi Rio, là tu deviens réellement libre. Balobi prophétie. Est-ce que Balobi prophétie? Balobi la parole de Dieu. Il faut lire la parole de Dieu. Il faut méditer la parole de Dieu ensemble tous les jours. Aussi si kotanga, obandi kotanga lo bananzambe. Ndenge lo bananzambe ko simba yo, eza ndenge moko ndenge nzamba ko simba yo. So lo bananzambe kangoli yo, nzambe nde akangoli yo. Bible lobi au commencement était la parole et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu et la parole s'est faite chair. Cette parole-là, c'est dans la Bible, c'est ça la Bible. La Bible est complète, l'Ancien et le Nouveau Testament, bandeko. Alléluia. Donc il faut lire la parole. Pour yo, au compléter prière na yo, to bengango penza, que c'est une conversation. To bonde la nzamba lobela rabi sauté. O telemi na yo pe. Mais on lemba, yango tozo lemba. Parce que Dieu ne te parle pas. Prière les a sens cynique. Aux assurances à mon côté. Kaka yo bonde la koloba koluwaka ozongisaka nzamba lobela ko lokote nzamba loba mingi alma liloba ya chaque jour pour na vie na yo eza na Bible soko fungoli nzamba ko pesa yo soko tangi la parole écrite ozo demeurer ovana na Nazareth ozo demeurer na liloba Saint-Esprit ko fongola o miso obanda ko zo ba révélation kaka na liloba d'abord
Avant ozwa lolenge mususu, avant de prophétiser pour yo, Dieu a déjà prophétisé pour nous dans la Bible. Tobandi kotoleki, waneza point liboso, okozwaze mindenge nini, sokozo sa la prière complète. Dieu te parle, allez, yo pozo lobanaye, yo lobi, nzamba zongisi, parce que mutaza na semence ezaye. Alors soka lobi te, yo kozwaze mindenge nini. Bakotia yo ze mindenge nini. Yango nozo mona ba vie de prière na biso ezobote l'autre côté. Banato bandako ça mais des années, ça ne produit rien, ça ne produit rien. On ne parle pas de la production physique, production spirituelle. Apôtre Paul a lobby, tilelo, bozaka ba bébé, bino mutu fallait bokoma déjà mature. On n'arrive pas à devenir mature, pourquoi? Parce que nos prières ne sont pas complètes devant Dieu. Il n'y a que nous qui lui parlons, mais on ne veut pas l'écouter. Quand il veut nous parler, toi tu continues. Non. Alléluia. La parole de Dieu. Thank you. La conversation. You can't keep talking to God without getting his answer. You need to hear the voice of the Lord to complete your prayer, because prayer is the conversation between two people, between God and his people. You are his people. Let him talk to you. Hallelujah. You need to hear his voice. That's why I say you need to read the Bible when you are praying to complete your prayer. When you don't read the Bible, that means your prayer is not complete, my sister. Hallelujah. So you won't get pregnant. Hallelujah. Thank you. Nakena point mususu. Thank you. Alors, tangu yozo bonde aboso ananzambe, lisolo ezoleka bandeko. Lisolo ekoleka. Omoni na verset 34, Nani, Marie Atouni. Marie dit à l'ange, comment cela se fera-t-il? Puisque je suis, parce que je ne connais point d'homme. Comment cela se fera-t-il? How is gonna happen? How this will be happening in my life? Because I'm a virgin. Hallelujah. Atouni ange. Ponani, bazo solo la. Bomonte bazo solo la. Marie azotuna. Ange azolobela ye. Nzamba azolobela yo. Yo bozo tuna ba question. Na kati kuna ba question. Mission nzamba azolobela yo. Ba yela ki e awa. Ye azotuna. Azakotuna ni. Bandeko na ngai prière oyo ekobota. Oyo ekomema semence. Na relation ya yo na nzambe po yo bota. Prière wana eza na ba question fotuna. Okotuna. Mokolo nini? Okotuna. Eza nani? Okotuna. Eza ndenge nini? Okotuna. Ekozala wapi? Hallelujah. Na combien en anglais? You have to ask this question. What, where, how, who, and when. So boso wana mututi. Na roya kuno roya mokolo nini? Na kosala obo, bongo siko yo zala ndenge nini? Toko na kosali selo feti yango ezala wapi? Toko lia nini? Lisolo ezokende tina suka solution ezwami. Donc tango yo bando swana nzambe makamba banoloba na yo mukomsoko tuna yekaka ekozala kasi ndenge ni Marie Atouni ekosala mandenge nini atuna yika moko toko mona basi misusu batuna ekozala nani ekozala wapi ekozala mokolo nini wana lisolo ezokende bandeko na ngai foto linga to sola na nzambe po oyo asimbi bomo ina yo oyo azana solution ya ba problème oyo zo luka yem tazana ngo. Sens-toi libre quand tu pries. Demande à Dieu des questions, il va te répondre. Il a toutes les réponses. He's the answer of any question you can ask him. Hallelujah. Thank you. Merci. God wants that your conversation bring forth his will. Nzambe alingi lisolo na yo na ye. Ebimisande volonté na ye. Emoni sande ba plan na ye asana na mokili. Yangwa poni yo. You are the chosen one. He knows that you can keep his will inside of you. You can pray for that. You can take care of that. And one day akobimisa yango po ete nkembo ezonga kake pai na ye. Sikoyo awa batangi pe kombo Elizabeth. Elizabeth pazwa ki zemi. Mais tika na ebisa yo différence ya zemi Elizabeth na différence ya zemi ya Marie eza nini? Elizabeth yete mutasola ina nzambe. Elizabeth te
azwaki conversation na nzambe mpo azwa zemi wana yango moni ange akendeki kuna komona mobali na ye Elisabeth azwi zemi na nzela ya conversation ya mobali na ye na nzambe lokola nzambe amonaki ete ye Zakari ye aza wumbu man te ayeka kopesa ye lisolo ke wumbu man na yo ye nde mutu akomema ngo bongo nzambe akende kosolola na nani na Zakari mpo na nini mpo Elisabeth aza kovanda na Nazareth te donc Elisabeth aza kodemere na bapriere te nzambe abinga fona visite ndako wana le 6e mois bandeko na nga bongama na 6e mois oyo nzambe atelemi Ange Gabriel partout. Ange Gabriel na Manchester ça telemi parce que 6e mois c'est kokaki. Ange Gabriel aza envoyé na monde entier sika ba mama bazali et sika Marie aza na Nazareth. Soki ville ovanda kandako vanda keza Nazareth osala ndaku na yo Nazareth watch tower you dwell in prayer. The God, Ange Gabriel will come to visit you my sister. Mais Elisabeth va visiter qui était c'était son mari. He was dwelling. He was walking in a watchtower. He was the one sitting there, seeking God, watching, listening to God. He was talking to God. He was serving God. Wumbu man na ye, lui a démarré na prière, a démarré te. Mais nzamba yebisi man, yo wumbu man, yo zana wumbu te. Wumbu man na yo azali mwasi na yo Elisabeth nde akozwa zemi différence yangwana entre Marie na Elisabeth. Marie a demeraki na losambo, Elisabeth a demeraki te. Mama demere tika esepelisa yo ezala désir na yo nzambe a utiliser yo. Hallelujah. Tokei na basi oyo nzambe basololaki na nzambe. Alléluia. Tokomona conversation na bango complète et bimisaki nini pour encourager au maman. Yo pe olanda te exemple ya mama moko ndenge ya sola na nzambe makambo nini balobaki abanda koloba na nzambe nini pona suka ya bota pona suka volonté na nzambe kokisama pona suka nzambe azwa nkembo. Mama ya liboso antiprudence, mama ya liboso antiprudence yoka, mama ya liboso za Rahab. Alléluia. Et ça Rahab na Josué 2, 1 à 24. Rahab a tenaki conversation na nzambe. Les deux espions là, bazaki bespionté, bazaki ba envoyé de Dieu. Bazaki ba envoyé nzambe, bazaki be Gabriel na pona ye. 6e mois. Zala lokola Rahab. Kota la vie na ondengo zate. Luka losambo. Demere la conversation na nzambe kotika te. Échanger ba parole na nzambe na ndenga lisolo tout na nzambe ba question na losambo akoyano la yo tanga ka bible liloba na nzambe za pembeni wana tanga yango akoyano la yo ndeko na ngai. Rahab a tenir conversation atunaki ki atunaki comment atunaki ezanini atunaki ekozala ndenge nini bomoni conversation. Elle avait complété la conversation yango résultat epesamelaki ye. Sans la conversation, la prière qui est la conversation entre son peuple et lui. Sans yango, ekobote le côté. Mais Rahab azali exemple à liboso tozomo na la carte de la Bible, l'Ancien Testament. Elle a tenu une conversation avec Dieu. Elle était là, elle demandait des questions, elle voulait comprendre. Et Dieu était là, Dieu était content. Les deux espions là. Maman Prudence, ba deux espions là. Les longs la bengi bango banane. Na bengi bango la parole de Dieu. Baza ancien et nouveau testament. Alléluia. Raba tanga ki ancien testament. A tanga ki nouveau testament. Azo tanga. Ezo yanolaye. Azo tanga. Amonikuna. Bible obiete. Quoi au Seigneur Jésus tu seras sauvé toi et ta famille. Azo tanga. A tangi verset mobo. Na lukiango. Na zutango lukangote. Na assure ezaka na Ézéchiel. Je crois Ézéchiel 18. Place balobi ete nzamba balobi exili mutu mabe aokufa na yemoko so kaza mutu mabe yemo balobi boy l'homme qui pêche l'âme qui pêche c'est celle qui mourra. Makambu susute ba papa basali masumu bana bakufa atanga ki yango. Alléluia. Yango monaki e akego bota Obed pour à consulter Ancien Testament, à consulter Nouveau Testament.
et rendre ye complete. Atondisa mina semence ya liloba. Semence na liloba lobi tokomona ebotaki nini. Na Ancien Testament Rahab akena ko trouver verset wana. Ete toko futa ka lisusu te bandeko muta kosa yo lisusu te ke tozo futa masumu ya ba famille na biso eleka ya bakoko na biso never. Na yebisa bino ke Nzambe aboya ki yango avant kutu Yesu aya. So bozolo bake esila na tangu ya Yesu Kristo na tangu ya grâce avant bolimbisa ngai po eza loba na Nzambe na komaki yango te mais to vérifier na yebi ke ezaka na chapitre 18 na chapitre 18 bakosa yo lisusu te tangaka Bible Nzamba aloba nyonso na kati ya Bible ndeko na nga aloba nyonso. Alors Rahab avait consulté l'Ancien Testament et le Nouveau Testament, les deux espions. Ils n'étaient pas les deux espions et ils étaient des envoyés de Dieu. Bazala qui Gabriel ponaye. Ba yaki na message. Alléluia yakotia yezemi. Pour lobi ya bota. Yes, l'âme qui pêche est celle qui mourra. Yango. Yango yo. Hein? Bako sabinote. Ti le loto que le foot, ngana ke foot ba koko nanga. Oh, nzamba ngwaza injuste. Nzambe mtalobaki. Nzamba lobi na chapitre 18 à Ézéchiel, yoka na otanga moko. Balobia, la parole de l'Éternel fut adressée à ce mot. Pourquoi dites-vous ces proverbes dans les pays d'Israël? Les pères ont mangé des raisins verts et les dents des enfants ont été agacées. Yoka, je suis vivant, dit le Seigneur. Je suis vivant, dit le Seigneur l'Éternel. Vous n'aurez plus, alléluia, lieu de dire ces proverbes en Israël. Proverbe on ko loba mali soute nzamba sa 600 bandakala ti lelo ndeko na ngai ozo souffrir otia liboko na litama oliko ndima loba na nzambe te ozo mona ka boza sous malédiction ya famille oh ya bakoko na biso basala ya bakoko un problème te so mukolo moko Saint-Esprit ya révélé aibobuka eloko wana tobuki yango soka révélé que makamba papa basala ti le zolanda bino ça va mais la révélation avant révélation on a prophétie ya déjà epesamaki na Bible n'Ézéchiel yoka verset landi babi voici toutes les âmes sont à moi ah ba âme ya bakoko na biso na âme na yo eza ya nzambe Bible lobi voici toutes les âmes sont à moi l'âme du fils comme l'âme du père l'âme ya koko na âme ya tout ça là eza ya nzambe alors alobi l'homme qui est juste, qui pratique la droiture et la justice. Akoku fatende konangai. Rahab tanga ki yango. Yango ayoka ki sonite. Bobenga nga mwasi andumba. O famille na biso boy. O zong sa boy. Elle avait eu le temps de consulter, de parler, de demander des questions. Elle demandait des questions, elle voulait savoir. Bande ko connaissance. Yango na des semences. Oyeko sala yo, sémence, oyeko l'accent kembo na nzambe, la gloire de Dieu dans ta vie. Elle a parlé avec les deux va révéler. Donc la Bible, Ancien Testament est révélé, Nouveau Testament est révélé. Alléluia. Landa exemple à Rahab. Totiki Rahab. Moi si ami balé, ezali Marie. Mario toso le bela alelo, ezali sister ya Lazare. Sœur ya Lazare azali oyo boyebi lisolo afanda ki na ndako ndeko na ye Marthe. Elle avait choisi la bonne part. Elle demeurait dans makolo ya Yesu atanga iloba yoka tuna ba question qui comment où alléluia kozala nani kozala wapi kozala ndenge ni atuni Yesu a répondre afungoli Bible a répondre bomoni na bosani kutu ya Rahab. Boyebi zemi, boyebi mwana Rahab abotaki salvation. Nzamba tiaki ezemi liloba etiaki ezemi lobe koti kati na ye lobe kota na nzota batu pamba te. Avant to kita na deuxième Rahab azwaki zemi ya liloba ya Ancien Nouveau Testament la Bible complète. Et boti salvation na family na ye mobimba. Et boti salut et memi salut ndeko tilelo soki ngana oto obota te eza poto zo zwazemi te o nzamba lobaki basi ya bikomba bakozala te na Israël pourquoi ngana otile oto obota te na molimo
obota te ti lelo ozobota te nazobota te mpo totangaka liloba te. Liloba nde semence, la parole de Dieu. Ezobima na munoko na ye, malobe bimaki na ange Gabriel et pas Marie. Yango mute memaki zemi. Marie ti azwaki zemi, abotaki nani? Aboti Yesu. Wana nani ya liboso, Marie abotaki Yesu, lobiko ya mokili mobimba. Aboti volonté na Nzambe. Dieu a tant aimé le monde, aboti bolingo ya Nzambe. Amonisi yango na mokili. Bolingo na Nzambe ye kangoli batu. Bolingo na Nzambe bikisi batu kati ba chaîne. So lelo toza sous esclave te. Eza pona bolingo na Nzambe. Wana Marie. Rahab. Bandeko Rahab abotaki salvation. Aboti délivrance ya libota na ye. Pona nini? Ademeraki na conversation complète. Atuni baki koma kwa pa azuita na ye azotuna révélé ye aboti lobi kwa famille na ye. Mwasi wana sikoto kiti ya mibale Marie Oazal 6 ya Lazare afandaki na makolo ya Yesu. Ndeko na ye, haleluya. Ndeko na ye Marthe aponi na ye sala misala. Omoni ba chrétien, aza na ye chrétien, akokota na ye lola. Mais akobota te, Marthe wana na ye bide soka bota. Na moni misala na ye te. Hallelujah. Namoni misala na ekuna te. Kutu ye tangu la bakika ya kasi. Hallelujah. Yes. Marthe aponi na ye ko sala aza mwana Nzambe. Ayambi Yesu na ndaku na ayamba na ye Yesu. Metala Marie aponi bonne part. Akesa la conversation na Yesu. Na makolo wana ya vanda na Yesu bokanti atuna kite, asolola kite, wana lo sambo, bazoko solola. Yesu azoteya. Yesu azolakisa ye. Bongo. 12 verset 3. Abotaki nini? Marie sœur ya Lazare zemi na ye ebimisaki ministère ya adoration. Alléluia. Ebimisi ministère ya adoration. Ministère ami pesi vi na ye comme adoration. Nzamba lobi l'heure vient et il est déjà venu où les vrais adorateurs adorent le Père en esprit en vérité et Dieu cherche les vrais adorateurs. Oh bako adorer Nzambe na molimo. Ministère et adoration ebimaki na kati ya Marie zemi mwana ya botaki vraie adoration vina ye asopia na makona Yesu apesi parfum atalo on les a bon moina ye akiti siango na sena makona nkolo a essuyer makona Yesu Kristo bibelobi makolo ezo tambola pona évangile azo ko entretenir évangile abandi ko entretenir évangile suki na Yesu sagesse na ye suki na Yesu kibonzambe na ye ami pesi epai na nkolo aboti adoration pona nini pona conversation complète basolo la gina Nzambe pa yanola kiye atunaki mituna Nzamba lobela kiye atangaki Bible aboti adoration. Moi suis alandi c'est la femme cananéenne. Alléluia yokali solo. La femme cananéenne na Matthieu 15 verset 21-28. Femme cananéenne a wumena lisolo na Yesu alobi na peso mapa ya bana alobi atana zambwa ki ngai na zambwa atuni baki koma na ye ki comment où eko sala mandeni. Alléluia. Conversation complète. Il y a la femme cananéenne. Comme la femme cananéenne azwaki zemi pona maloba ebimaki epa na Yesu Kristo. Alléluia. Azui maloba akotisi kati na ye lokola aza na womb aza womb woman aza na matrice aza na espace lilobe koti evandi 2 mois efandi une semaine efandi 3 heures efandi nini ekeko bota yoka la femme cananéenne abotaki guérison miracle. Aboti guérison miracle. Aboti délivrance miracle. Aboti miracle. Na yebisa bino semence ya Nzambe eza miracle, eza nyonso eza boye eza plan na ye en général. Ezali plan na ye eza volonté na ye. Volonté na eza guérison, ezali ba miracle, eza délivrance, volonté na ye en général.
Alors moko na moko, maman Poutou na ebite soko yo robota nini sima ya matea oyo. Tanti Prudence na ebite soko robota nini. Ngape a na zoka loba o na ebite soko na robota nini. Maman na ebite soko robota nini. Po plan ya nzambe, plan na ye. Oye tondi sami na kati na Yesu Kristo. Eza na bénédiction, eza na solution, eza na kimia, eza na esengo, eza na délivrance, eza na salvation, eza na ministry, eza na mystère, eza na nyonso la vie éternelle. Okobota nini. La femme cananéenne, l'air ayoki, conversation. Oh, yatuni, ye pazongsi, atuni nkolo, ye sasa koloba na ye, na suka nango, abombi zemi, 1 mois na ebite, 2 mois na ebite, 3 mois na ebite, 1 semaine na ebite, po ya nkolo eza mystère, ata jour moka soko ndimi lelo, kokipe kobota lelo yo kaka, Alléluia. La femme cananéenne aboti, guérison miracle, aboti, délivrance miracle na kati ya famille na ye. Mwana akangama kina malade, akangola mipona nini? Pona lo sambo complète. Olingi zemi, women lo sambo complète. Fanda na kati ya Nazareth. Zala Marie the chosen one. You are already married because you are a womb man. You are a womb man. Every womb man, you are the chosen one. Because God is seeking for womb men. Where to place, where to put my seed. In you, my sister, read the Bible. Pray and read the Bible. The Bible is the word of God. It's so powerful. It can give you any answer. In any question you've been asking for many years, just listen. We are in the 6th month, hallelujah, of this year. The angel Gabriel came through me to talk to you, my sister. Receive this word. Start practicing this word. Read the Bible. You will receive the seed of God, and you will give birth to the will of God. Hallelujah. Mwasi ya suka nde makambuti. Hallelujah. Mwasi ya suka na exemple na pesi. Mwasi ya suka. Eza na livre à Jean 4, c'est la femme. Tantine Prudence tout mola inga. Yom de tout mola inga lo bezotea. La femme samaritaine a eu une longue conversation avec Jésus-Christ. Na tiekutu na Jean 4, banana 4, ti kuna yomo continuer. Tala moulai, tala conversation. Bondela. Tangu epesa melio mama bondela ka. Bondela to yoka mwasi oyo. Bazo sola na nkolo bazoko sola la. Soko tangi na verset 7 à 14. Baba ni kosola zo tuna ba question. What, where, when, how. Ndenge nini boye lisole zo kende na bongo nzambali ngaba batunaka how, when, where, hallelujah, who. Nzambe akozongisela yo. Otuni eza nani yo? Ekozala ndenge nini yo? Ekozala wapie? Ekozala ndenge nini? Ekozala mokolo nini? Nzambe alingaka bongo. Tala apôtre Pierre azali kotuna Yesu ba question. Yesu azali kosepela. Azotuna mukolo batunaki. Yesu atuni batu bazobanga na anani. Mbangu po atunaka who, what, where, when. Azeko tuna, azeko se converser na Jésus. Il tenait la conversation avec Jésus-Christ. Yesu alingato tuna. Moi si a Samalia mama Poutou. Oh mama Rose, la rose de Sharon. Yes, Sharon Rose. Babeke siko. Hallelujah, rakashaka. Kora sente kerebe santa yotoro bashita. Na verset 15, la femme samaritaine atuni Yesu. Hallelujah, makamwa mai na bomoi. Yesu ayebisie, ngana za the living water. I am the living water, na verset 15. Living water. Wana révélation à liboso. Bozo mona nenga zotonde. Ye na yebite soka bota ma passe. Po azwa kitan. Na yebite soka bota ki ba triplé. Na yebite soka bota ki ba quadruplé. Lelo c'est possible physiquement ba bazo bota. Ba bota bana 10, bana 13, bana 1000. Soki combien 8, 7. Ye. Azui révélation, Yesu aza mai na bomoy na verset 15. Na verset 19, azui révélation Yesu lokola prophète kaka pona kotuna. Kaka pona kotuna,
kaka pona ko umela losambo, kaka pona ko tenir conversation na Jésus-Christ. Mama so ozo zwa, mutangu mulaya ko soa na nkolo, ozo tanga eloba, ozo bondela. Tala ba révélation ko kitela yo. Maman na verset 15, ayebi yes the living water, na verset 19, aye ko zwa révélation que Yesu aza prophète. Na verset 20, aye ko zwa Yesu, hallelujah. Aye ko yekola que Yesu azana, aye ko yekola adoration. Pour la nini pour tuna ki ma question. Bon on a verset 25, hey, Yesu a révélé Nazade, I am the Messiah. I am the Messiah, that's me. I am the Messiah. Bande konanga, imaginez na kati na yo tonda ba révélation na Yesu Christo. Combien de bano kobota? Combien de bano kobota? Ozota mwana nguye ba révélation modèle wana. Combien de bano kobota? Moi si wana the living water azu révélation. Azu Yesu ko la prophète. Ayebi ko adorer. Na verset 25, aye ko nzambe Yesu aye ko révéler pa inaye lokola Messiah. Wana fenti. Le Messie. Il s'est révélé à la femme comme son Messie. Tilelo batebele basambelaka. Bazo koka kozwa révélation à Yesu te lokola Messie, lokola nzambe bazo kokate, mais la femme samaritaine azwa ki yango pona nini? Pona long conversation with God. The complete prayer. She did the complete prayer. Her prayer was the conversation between her with God. She was asking questions and Jesus was answering her. Et à la fin, a eu révélation à Masia. Nasuka. Hey, botunanga botaki nini? Aboti ministère ya évangélisation. Thank you. Mama Prudence, aboti ministère évangélisation. Yonangati lelo tozoko ko évangéliser te pourquoi? On n'arrive pas à évangéliser parce qu'on n'a pas de révélation. Ya Yesu Christo. Ozo banga. Ok côté ya kuno obandika côté ya bata famille na yo, babandika ko attaquer yo. Est-ce que Yesu angonal? Est-ce que bakoka ki la femme samaritaine? Bakoka ki yete. Pour ayebi Yesu ça de living water, ayebi ça de big prophet, ayebi ko adorer, il faut de toi adorer, ayebi pe place parce que tout na ki where should we go to adore, to worship you Lord? Where? Yesu alobi eza susu ndenge wana te, eza susu na ndenge wana te ba Abraham, eza susu na ndenge ba Jacob te, balongwa kabanda tina Manchester poto kene ko louer siko ekomi tangwa molimo atoza na toilette oza wapi mwasi wana azui ba révélation wana atpo atuna ki Yesu where, atuna ki what, atuna ki who, atuna ki how. Yesu a répondre ye. Hallelujah. Yesu Masia lobi na place ya ko adorer eza susu Jérusalem te, eza su na ndenga kalate bo kataka bantaba bande konanga le pardon na bantaba yo kokoka. Combien de fois ozo sumuka na mukolo yo za na posa kotika na Ancien Testament okokoka ngo Bible quelque part na livre Jacques je crois balobi soko sali péché ali sumu moko elakisi osumu ki na nyonso. Siko Yesu aya asumuka te na nyonso pona yo. Yo linga otikala na ancien. Lokola mwasi oyo aza sorta bandimio bali batika na Ancien Testament bamibeko wane belebele okokoka yango. Yesu asa yaki akokisa ki yango pona yo. Alors cette femme samaritaine, elle a été révélée. Yesu s'est révélé à lobi ndengwana lisusu te. Kokende lisusu te na Jérusalem. Comme masusu ntabate. Ngayoyo. Hallelujah. Meme. Pater Nzambe. C'est moi. Na ye komi pesa. Ndeko nga bondelaka. Ngana otozo koka kokone ko évangéliser te. Parce que nous ne connaissons pas la personne de Jésus-Christ. Nous n'avons pas la parole de Dieu en nous. Nous tremblons devant les gens. Lorsqu'ils commencent à nous poser des questions. Yo. Babani ko intimider yo. Yo zo Yesu wana boy. Obandi ko lenga. Pe otiki. Olobe okene su kote ya te. Pona nini? Parce qu'on y habite, tu ne prends pas le temps de lire la parole de Dieu. Tu ne fais que prier. Et dans la prière, Bible lobby, vous priez, vous demandez mal. Vous ne recevez pas parce que vous demandez mal. Vous demandez afin de satisfaire seulement vos besoins. Prière en ou mais la canon loba makamni. Et tu n'as qui comment quoi et où? Otunaka. Otanga la Bible. Paul lobio bota. Yango korate. La femme samaritaine est allée prêcher parce elle était remplie de konangai.
Soko tangi na Jean 2. Na Jean 2, pardon, na Zoya. Wapi yango? Jean 2. Na comment yango? Jean 2 à partir à verset 1. Na jour ya annonce ya Cana. Alléluia. Na jour annonce ya Cana bandeko na ngai. Ba vase wana ezaki combien? Ezaki 6, hein? Ba vase wana na jour annonce ya Cana ezaki 6. Yesu Masiya aloba nini? Remplissez bateau yo. Chiffre de l'homme. Batondisa yo nanu. Avant comme mutu nzambe. Avant comme Gabriel. Avant boto zoazeme comme Mario koma. Tondisa bango. Ndeko liwa tondisa na ilobate. Yesu abai batondisa na mai. Batondisa na mai. Nzamba zo benga mama moko. Nzamba zo luka ba woman. O ya kotia zemi. Mukolo ngano to robota. Ekozala mukolo nzambe akotinda biso libanda. Tokende ko satisfaire ba famille na biso. Tokende ko satisfaire ba camarade na biso. Tokende ko satisfaire mokili. Ndenge Yesu amonaki ete ba vase wana etondi na liloba deja. Alobi ale bozwango. Bazalaki ba homme ordinaire. Ngana yo toza ba femme ordinaire. Mais mukolo yoko bota okoma femme extraordinary. Okoma extraordinary woman. Obimi lokola ordinaire. Mais ta boyebi vengo, bosi boyebi mayango. Yesu alobi bozwa mayo boke no pia bango. Ti bazo mema mai. Bango ba mona ba mema mai, ba serveur wana. Bazo mema mai, ba serveur. Ba memi mai. Leba ba noti yango na kopo. Ne yango ekoma ki vino. Ma soeur oza femme ordinaire lelo. Ti kankola tondisa yo. Atondiso na liloba. Batu ba continue komona ordinaire. Mukolo yo kobota. Mukolo yo ko satisfaire famille na. Mukolo yo ko satisfaire baninga na. Oko satisfaire même ba binemi na. Banguna. Mama okoma extraordinary. Parce que mai wana bazai komema. Ezai ka mai. Batondiso na liloba. Tondisa mana liloba. Nzamba linga mona yoko vimba libumu. Lokola ba vase wana etondi. Ezaki ba vase ordinaire. Ba vase batu ba monela. Ba vase destiné na kofinga. Destiné na kobwaka ba soyi. Destiné na kofinga ndumba Rahab. Destiné na kofinga la femme samaritaine Rahab. Même okola kene ko satisfaire ville na ye. E ville no ezoko bime. Ville no ezoko bima. O na kati ekota kikaka lokola mai. Lilobe koti kaka lokola G. E koti kana nzela lo sambo. Même ukolo ko fongola monoko na yo. Liboso banguna hallelujah. Mama na blesse. Ye fongoli monoko. My sister Pandens Moski. Hallelujah mama putu. O fongoli. 20 ebandi kobima. Leba komelango babie. Oye uti wapi. Hallelujah. Mama Fifi tozalaki wapi mama putu kalawana ozalaki na zemi mama putu so batuni okalawana loba nazalaki na zemi mama Dina di manja lodi loba nazalaki na zemi tanga kobote kokaki nanu te bazali kotonisa nanu bavase 6e jour 6e mois eza tangu tozwa zemi tangu tokokoma na juillet bandeko mutu na mutu abota mutu na mutu abota mutu na mutu akekoteya mutu na mutu apesa solution na mokili mutu na mutu amema solution na famille na ye kotisa maloba na mwa oyo bonde ya lolenge na lobondela te tanga bible lolenge na lotanga te poni ovimba libumu pote vase etonda na suka na fin du mois yesa koloba bozwa mayoyo bokende ko servir mokili eza insatisfait mokili ezo luka ba solution yango nzamba luki ba mama ba woman ba wumbe ba obazali na ba wumbe ba obazali hallelujah oh rasanta I'm feeling jumping oh I'm feeling jumping because I'm pregnant. Hey. Keba mama putu lia biloko eko bomba semi na yo. Continue ko tanga liloba. Kima ko swana e. Kima ba poison eko longola yo zemie. Kima distraction. Po yeso alobi 6e mois. Na ba 6 vase wana. Oh, eza ordinaire, eza chiffre de l'homme, eza la chair, chiffre de l'homme, chiffre 6. Ezo lobela kaka la chair, ezo lobela kaka nzoto. Hey, le 6e jour, Dieu m'avait béni. Dieu m'avait donné la domination. Il m'a donné l'autorité pour dominer dans ce monde. Na dominer likola banguno baza bambisi banyama. Na dominer likola bango. Vanda wana na losambo. Demere na kati ya Nazareth. Batondi sayo. Ba vase wana.
etonda na mai liloba ndeko na ngai lobi Yesu akoloba tango ekoki kende kopesa bango bamela libota na yo ekomela ekomona mwana okobota solution okobota salut ya famille okobota évangélisation ko évangéliser famille na yo bandeko no baninga na yo na musale pa osalaka po tuni ki koma kwa u otuni Yesu ayanoli yo ozwi révélation ya Yesu oza na makoki you have power go and preach the word of God. Go. You have authority. You have the word of God, the word of power. That word is so powerful. Hallelujah. To deliver people, to save souls, to bring solution, my sister. Hallelujah. He wants us to go out and satisfy our friend, family, and the whole world. He needs to feel you. Merci. Yasuka na loba na yo na Bible. Hallelujah. Na Nouveau Testament. Est-ce que boyebi mutaliboso yambaka Yesu na bomo inae? Na Nouveau Testament mutaliboso yambaka Yesu andima Yesu na bomo inae. Mama ezali mama eza mwasi eza mari. Andima ki Yesu akota na bomo inae. Hallelujah. Yesu abimaki na nu physique te. Me alobi nzambe na ye komitika na yambi Yesu. Mama muta yamba Yesu mutaliboso. Na Nouveau Testament eza mama. Eza Yesu eza mama Marie. Yenda yambaki. Batu bafingi. Babenye bakombo. Abinga na yambi Yesu. Na yoki soni. Me na yambi Yesu. Yonde muto yamba te. Womb man. Mutaliboso yamba Yesu eza yo. Eza Mary. Mary azam taliboso ayamba Yesu na Nouveau Testament. Pour ancien Yesu ayakite. Na ancien balaka ki kaka. Na nouveau mutaliboso eza Marie mutu ayamba Yesu. Andimi Yesu akota na wumbu na ye. Andimi abomba Yesu kati na vi na ye. Yango wana te lokola zaki mutaliboso. Yango wana nde abota ki Jésus Christ. Yango nande abota ki Jésus Christ ou aza le Messie. Après biso oto yambi Yesu après Marie kola un exemple ya Yesu Christo tondimi to memaye tozo bota misala siko ya Yesu. Tozo bota siko misala Yesu ya ko sana kulusu toza ko bota yango ndeko na ngai na suka Yesu alobi nini ange alobi nini abi mwana no ko bota okopesa ye kombo le fils du Très-Haut. Nzamba lingozwa zemi ya mubali na ote. Oya physique wana te. Alinyozwa zemi ya mateya ya ba sorciete. Alinyozwa bazemi mateya ya baninga na yote. Alinyozwa zemi mateya haleluya ya coutume na bino te oya kota mabe. Po coutume na biso nyonso tout eza mabe. Oya mabe wana ozo détruire le mananzam, ozo contredire le mananzam. Alinyozwa zemi wana te. Kokoti saka yango te. Kokoti saka yango te. Alingi ozwa zemi na ye. Potango kobota, ministère kobota, miracle kobota, salut komema na famille na yo, bata mokili ba penda ya solo. Oye bimi kati ya mama putu, oye bimi kati ya mama na nables, ya solo e bimi ezali le fils du Très-Haut. E utie pa ya nzambe, ministère bimi kati ya sero. Malobe bimi kati ya sero ya solo ezali le fils du Très-Haut e utie pa na nzambe o azali kona nyonso nzambe ne mutu alingati ya ozemi apesho liloba o eza pur liloba o eza puissant liloba o ezali plan na ye ezali will na ye donc volonté na mokili yango nde amemeli yo na pokwa lelo ndeko na ngai. Fongola motema na yo. You are a chosen one because you are a womb man. Oza mwasi ozali na esika oza na espace ya kobomba liloba na nzambe. Bondela na liloba naza ko répéter ya okomonisa malokola Marie, ba Marie bakobima, ba petit Jésus ebele bakobota makati na biso. Tangu nzambe na alobike, allez, multipliez-vous. Multipliez wana nani azosala musala. Mobali ya kana semence.
oya memaka 9 mois bana misu babotama na ba 11 mois bana misu babotama na ba 10e mois bana misu avant 9 mois babotama na ba 7 mois ba 6 mois nani amemaka ngo nani amemaka pasi wana eza yo mama oza na makoki ya kolanda ser moko tikino akobongwama tikino akobotama ya sika oza na makoki wana oza na patience wana yakene kobondelaka na mutu mwa akota hôpital ti lelo abimi nanu te mama alembaka te mpo oza wumba man oza na esika ya kobomba mutu wana bondela tanga liloba merci ba mama tosuki a mpo na lelo nzambe azwa lokumu merci ba mama ya Manchester Longonia mama Prudence Longonia mama Putu my Rose of Sharon Longonia hallelujah merci nzambe azwa lokumu na pamboli yo kolo thank you tobonde na kombo na Yesu. Lord, thank you for your word. Thank you for your presence, my God. I thank you for the power, for the Holy Spirit. Thank you, Lord, for the revelation. Thank you for your word. It's so powerful. We receive that. I thank you for my sister, for my brother. Thank you, Lord. Hallelujah. Give unto your hands, all my sisters, my own life also. Hallelujah. May your glory be manifest in our lives. We give you our lives, Lord Jesus, our womb. Take them, oh God. Take my sister, take my life, and use us for your glory. Only your own glory. Nobody else's glory. Not my family glory, but your glory. Because you alone deserve all the glory. Thank you. We pray in the name of Jesus Christ. We all say amen. I see you next time by the grace of God. Tika nzambe na mawa abatela bino asunga bino bisika bozwami tokuta na mbala sima na bolingo na nkolo. Merci. I love you. Thank you. Bye.